Kofi là. Kofi. Omoni moutou noano kanguba. Kofi. Yaga kole la papa na nengo kole la papa na pasabe papa nangai pasabe kilo nangai. Kofi ko sakana na kongote. Sakana na ba malandangombe o baso landa yoana kofi. Ko sakana na kongote. Sozo kalsakoye batindi yo mission. Oya ko meka bitumbo kofi. Oko kima poto. Omoni ngai na kobim solo quantité industrielle. Plus de 50 000 Congolais bakulando tin adresse na yo. Kosakana na bitumbo te kofi. Eh? Oh, musique elinge banda. O sous-producteur ya Jibira Messie Simo. Oh, le 1er janvier, Jibira kobeta na Zénith. Après kofi kobeta. Boya bo meka. Biso feto sabi sabino. Na contribution au Bosali, au Babobi, ba Rossi Mukendi, ba Le Moloto, ba Florbert Tchebeya, ba Fidel Bazana, 428 mona, Kofi toko sambi sabino na ba tchala mwana, na ba waze croire, boko samba. Bon, nous bon, ma distraction na poto, hein? Yo kasu ba malanangombe na bazo teka Kongoli kola soso. Ba responsable mobimba boya poto kolandaka moningo na bino mbali bokobi ba mbua ba zoba to mundi bitumbo to kansa ki bo comprendre mais tale bela ba esclave be esclave bozo landaka kofira mutungu ba escro oya yemeli kanambe ba nzembo ebele bino bo sakana na Congo. Po Kongola komi na dimasyo ya ba Soudanais te, Kongola komi na dimasyo ya ba Algérien te, ya ba Burkina Faso te, mino ba kofira ba zo yaka ba poto, ba tope ba zo landa ba zo kangaka ba foto. Na mwana no peuple moko boy, peuple moko bo nyama, peuple ya ba esclave. Mese Simo, yo zala problème na Cameroun, eh? Okobo.